Kumisama Yesu. Nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo, Nzambe na bomoi. Ah! Ntina nini na mitungisama, nga nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo? Kolia, kolata, bomengo eutaka na Yesu. Ye alesaka bana Israele na esobe, alatisa Ada na Eva na Edene. Ntina nini na mitungisame, nabebisa bolenge na ngai? Ntina nini na mitungisama, Yesu, nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo? Kolia, kolata, mabale eutaka na Yesu. Ye alesaka bana Israele na esobe, abalisa Ada na Eva na Edene. Ntina nini na mitungisame, nabebisa bolenge na ngai? Ah, ah, ah. Yango na mitungisama. Namitungisama te, Papa na ngai, naza molongi uta na Gologota. Mama, ça moi rapide, hein, po yo yebi je. Nga mona simbela ngo mpona okutana Arnold Dongala kasi oui. Oyebi bino Arnold? Oh, wamuna ngai. Joel mpe ayebi ye très, bakocha bien na Joel. Oyebi jeune garçon nasolaka bien moko. Bongo moto obetanga so Arnold taka bakisi Ndongala na. Omoi ntina alia maki boye, Arnold mutu apesinga mbona. Oza pardon mpe nga mona memela so eza mbongo na ye, nga mona. Mbona mutu apesinga mbona oye posa ye naza mbongo wapi? Kasi nga na memela toke to baluka tokota veni wana. Tokota veni wana. Mama, otikala te. Merci, mama na ngai. Arnold ye moni nani yango po. Yango nalingaki yo moko nanu oexpliquer ngai nanu, oréexpliquer ngai façon yo yango obimisa ngai irresponsable. La Rose oyo asimbelaki yo fimbu boye, azolanda osimasima, kende kobala nani? Oyebaki bien ke Sifo Bankale, c'est un voyou, obalaki ye mpo na nini? Mpo lelo ya koyebisa ngai ke no mobali. Bato kutu aza na likambo te, mwana ngai eza ye moko mwa mobali ya bato aye ana kofukama, azolela abi: "Mama, nasali mwasi na ngai eloko te, kaka ye moko abomi libala." Nazoyeba te, naoyeba te soki kindoki outi wapi, mpo naocomprendre. Eza ata question ya kindoki te. Bokutana na bolingo na bino na loyenge, bomemani na mabala na loyenge. Ngai navai na mwasi na ngai Claudia combien d'années? Jamais omona Claudia na erreur, jamais komona Claudia na kati ya buzoba. Yo ntango Sifo wana alingaki, omonaki na balors na motu te. Lelo nde balors wana ekomi kosignifier eloko moko, eza kaka ye. Ozoloba te. Bozwaka part na ye poani. Tozwa part na ye te, tozwa part ya nani? Bozwaka part na ye poani, grand frère. Yo obenganga petite sœur na yo La Rose, expliquer nga ezali ndenge mama bandi kosilika vraiment. Kasi loba, ezalaki ndenge nini? Loba, loba ndenge ezalaki. Mama, ngai na posa explication te. Nalingi ayebisa ngai obomi libala mpo na nini, point barre. Ngai na posa explication te. Oloba nga, loba yo, expliquer te, mama. Yaya, mobali mobimba otianga mal à l'aise, kobeta nga, kokota tina basa mbetu na age oyo ya ngai. Yaya, na supporte ka poani akobanda obetanga so bandi osinganga carton mobala bayebanga La Rose ndumba, La Rose boye, na supporte ka so bozangi ngai ata yo mo, grand frère. Asokipaka nanga bien, atamizelaka mwinda bajour. Et la classe et la noblesse, Didi Kinwani, est-elle Ngombe? Hoka. Moutouache. Des planètes voyage, Dolce Vita, Jeanne d'Arc. Ah. Tendresse Amazon esimbeli ya Daloche, yanga tendresse esimbeli ya Nisa, amour après botunani. Botuna Anisa. Asukolakanga, apanguisakanga, alatisakanga, alambelakanga, aleisakanga, alalisakanga, afinikakanga e. Asokipaka nanga bien. Atamiselakanga mwinda bajour. Koko Rubenga Rubenche, Joka Kabengele, Sambali Papi Massamba. Ah. Raoul Itono, le prince des diamants. Nzambe na ngai ye, merci papa. Vaut mieux tozanga yo ke tozala na yo na eloko moko te ndenge oza wana. Eh. Hein? Nakoboma libala. Mama, mama, sola na mwana oyo. Sola na mwana mwasi oyo. Basi ya pembe basi basila valeur. Basi ya pembe bazalaki basi ya complexe. Soki omoni mwasi ya pembe na nzela ozobanga kotelemisa ye mpo olinga ye. Lelo mibali na bango ekomi bawewa na ba receveur. Mais Claudia ba pembe yaya. Claudia ba pembe. Avai na kimia, keba na mwasi na nga te. Keba. Hey. Keba. Mama nalingi buzoba. Eh. Kwa lobi nga pembe Claudia ba za pembe. Ba ba kana nga basi ke Claudia ba za sans valeur. Et puis so mama ogarde wa ndako na ofuta ngo susu te. Proviseur oya lisusu ate. So bolingi nakoma fazer na okoma na ata fazer. Lokwa bolingi nga na fa kaka munoko no yana azoloba. Eh mwana nga okoloba boye te. Toyebi te ebongi nanu okutana no na mobali na ye. Osoni nini ngo oyokisa bato na quartier. Ntango bato batondaka batandi maputa omonaka te? Ozalaka te ba cameraman baye ko filmer libala. Ebongo moto liboso. Obalaka na prestige. Olingaka na quartier bamona yo ke olati robe ya pembe, okozonga na libala wana. Ebongi nde toyeba nde po yo oza lokola papa, yo nde oza mpona po tosala makambo nyonso. Nga na bandaki kozela yo ya après sikoyo toyeba ndenge nini kovanda mpona kokezongisa na ndako ya libala na ye. Mwa mobali ya bato apesa mbongo, abala apesa biloko nyonso. Lokola bandaki kozela nga na ya na si na ye. Problème eza moko, azwa biloko na ye azonga na ndako ne ya libala. Ozo comprendre? Maman, ntango nalobi naa na posa naya te, natelemisa voiture na coin na bando ganga partir ya coin ti awa nde nakoti na kati ya lopango na oloba na kimia nyonso, azwa biloko na ye azonga. Semaine oyo esila te, semaine oyo esila te, namona la rose na ndako te. Nalepesi monoko koyesanga bien moko Jerome. Joey. Évolution à TFC, ça évolue comment? Ouais, ça va. J'avais voulu que nakende nazala un peu coffré na ata na Congo central mpo mama Kolutu Perpétue mpo na préparant bien mpo na ndako vraiment nazala vraiment un peu distrait. Et ton ami? Nayebi te soki bango balobi nini la nazolobela na part na ngai. Non, non, mais c'est ton ami. Botravaillaka na ye ensemble, bozalaka na ye ensemble. So nga natikaka yo na ye, c'est parce que nayebi ke na ye ozwaka mwa eloko moko ya moke. Nalobela particularité, nalobela ye te. Tu m'as posé la question et moi qui ai dit. Ok, c'est bon. J'allais dire ceci. Roi bozosala ba TFC na bino, ezalaka bien kotravailler avec une personne oyo boyebani na ye ba tactique de jeu depuis université, depuis na auditoire. Or, yo na ye boyebani. Désormais, tu dois aller chez lui à la maison. Okutani na ba responsable na ye. Dealer akoya kovanda na yo awa jusqu'à ce que osisa ba travail na yo. Plus question de kokende na Congo central. Yo po o voyager, tu dois être avec moi, si pas moi, ta maman Claudia. Tu ne peux pas voyager seul, Joël. Soki eloko ekomeli yo na nzela. Mais c'est pour mes études. Ah bon? Oui. Tu dois étudier ici. Nga responsable numéro 1 na yo, na mama na yo Claudia, tolobi okotanga awa, okosisa makambo nyonso awa. Nakende ata pa Koko Believe kuna ekozala bien. Je refuse. Ok, excusez. Joël, oncle oyo na te. Futa na kati ya ndako. Awa mwana bebe aza te, oza na bar te pembeni na yo, eloko moko te, makelele yango ozokima ya nini? Tu ne restes à la maison que toi et ta maman Claudia. Claudia moto atiaka yo makelele, nabenga ye natuna ye soki atiaka yo makelele. Mais yo na mama Claudia bozalaka bien, bosololaka bien, oncle aloba biloko ya bien. Na oncle alobi nga mpe nayo ovanda, ezaka idée mpe ya bien. Zosenga. Donc oyo omoni bien koya kofanda. Oui, na pembeni na masta na ngai. Tokolevi ensemble. Fini ya manger ozui voiture wana oke onikela nga yango basokola yango kuna ba nettoyer yango bien pona ba potopoto ba mbulu ebandi lisusu. Quand tu finis ozongisi voiture awa oyebisi ngai napesa yo ba mbongo ya directeur na co-directeur na olobaki. Ok? C'est bon. Papa, toi tu as quelque chose à me dire? Oui. Vas-y. Ah, 50 $ moko. Et puis toi un étudiant avec des cheveux comme ça, na ba boucle d'oreille, c'est quoi ça? Hein? Moi je n'aime pas des histoires comme ça. Ok? Je n'aime pas des histoires comme ça. Si tu finis, zwa voiture wana kende kosukola yango. Salela mbongo na yo wana ntango oyanga na ozongisela. Je n'ai rien na eloko te. Dis à ta maman de te donner un 50 $ là. Et puis otielanga carburant, hein? Parce que je vais sortir le soir. Comme je disais, eza soni na famille, c'est honte, c'est très honte. Bazomona na quartier mama Biliva, papa Jubwa, mona na bango bana baza muntu, je ne sais pas. Wonero oyo oya apesaki biso na famille awa, wonero tozwi na famille, tolia mbongo ya mwana mobali ya bato, bantumbi bansoso, bato baye wana bameli maswanga, fete eleki na ndenge ya chinteka. Mama, tout ça c'est toi Biliva, c'est toi. Moi je sors mpona kolukela bana façon de vivre, ndako ezala ndenge ya chintaka. Mama, éducation ya bana efandeka pa ya mama. Moto akosi yo te Biliva, je te dis ça, oza monkolo, je ne peux pas continuer à en parler. Éducation ya voix ya bana efandi epai ya mama na bango. Ce n'est pas moi papa qui va continuer à faire des éducations. Ce que moi j'avais fait, c'est quoi? Ntango bana baza mike, naza wana mpona kolandela bango, mais ntango bana bankoli, tu peux appeler Jérémie, même asali na libala na ye, opesi ye conseil, tu laisses les enfants comme ça. Soki aujourd'hui parrain na bango colonel Dani Woleko ayoki makambo oyo, je vais sortir qui devant colonel Dani Woleko? Ah mais non. Believe. Tata Jibwa, nayebi te soki ngai naloba nini. Mwana na yo ye moko tiaka ngai bisaka na aye awa, ngai natikala koyeba te. Nazotuna ye La Rose eza nini, azoyebisa ngai eloko moko te. Abi alembi na ye libala, azonga su na ndako ya libala te, alembi mpo na ye libala esili. Sikoyo oyebisa ngai Tibwa, ngai nasala nini? Nakufa mpo na mwana na yo to namiboma mpo na mwana na yo La Rose? Okomiboma, je te dis, okomiboma, parce que je ne sais pas si La Rose ayaki kozonga awa, abengaki nani? Elle m'a pas appelé. Abengaki nga mama na Ah voilà. Mais ayebisaki nga te kaza libela. Ok, abengaki yo, c'est que bosali complice na mwana na yo aboma libala. Tu ne sais pas, aboma libala ya awa, esika na yawa ezali. Ngai nazala complice na mwana nga? Dis-moi, esika na yawa ezali. Tatu, sikoyo mwana aboyi na ye, ngai nasala nini? Yebisanga. Aboyi na ye kozonga libala, toboya mwana biso, tobwake libanda mpo aboyi azongi. Soki ye aboyi libala wana, pas ici chez moi. Believe, nazoki na retraite, naboyi obebisa motu na ngai ye. Je pars à la retraite, kozoka na ngai oyo na ndako na ngai, chez moi ici. Tatu, aza mwana. Écoute-moi, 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 tu veux m'énerver, nakopompe yo. Kozoka na ngai, je ne veux plus voir yao, namona yao te. Mais aza mwana na yo. Wana, je te dis ça, namona yao te. Moi je pars à la retraite. Tatu, mwana aza mwana yo, sikoyo yebisanga nasala nini? Si tu joues avec moi, kozoka na ngai, zoba na bino, hein? Elle veut me voir. Tatu. Nalobi na yo, nakopompe yo. La Medi Tsamba, c'est qui? Mwana mwasi. La Medi Tsamba, mwana mwasi. Ivano, avant kokotisa numéro na telefone na yo, eza telefone na ngai, mpo oyebisa ngai. Ok, c'est bon, limbisaka. Na supprime yango. Oui, supprime yango, supprime yango. Okopi na okoma Plamedi Tsamba te point. Chéri, nalobi supprime. Nga na efface non, mais yo namona numéro ya Fortuna Mayala na telefone na yo, oboya kosi mpo bake non, aza camarade na ngai, naloba te, nasala mpe zuwa te. Bonjour Diva. Eh, Tati, te dérange. Boni. Bien. Tu vas bien? Oui. Nasepeli komona yo, naokaki kaka mpo nao nazali na kati ya ndako. Abandaki korepasele Jeremi ba bilamba na ye ya mosala. Oza bien? Naza bien, nayo bien. Naza bien, mwasi ya libala mais nalati kitoko. Ndenge oza na ndako, na ndako eza yango sa. Mobali na yo Jeremi alingaka boye, mwa mwasi na ye fo mwa boye, mwa kolata propre, tala ye. Aza docteur, ayambaka bato ebele na bureau. C'est bien, c'est bien. Nasepeli komona bino. Merci. Boswanela koswana, nazoyoka kaka koswana, boswanela nini? Toswani ya biso te. Toswani. Toswani te. Nasepeli. Okende na ndako. Etaleli ekeseni, etaleli ya mawa to ya esengo, kasi oyo ya yo namoni ezali etaleli ya bolingo. Nzela nanu, tanti Claude mambo swana. Ati ngo toswani. Mama! Eh, Joël! Yeah! Joël! Porte Jérémie, ndeka na yebi nga vraiment j'en ai assez. J'en ai assez vraiment. Likambo Leticia yango nazosala nga vraiment na osepela te. Tala navandi boye na se déjeuner te nde po ye naye nabongama nakei mwa mosala. Vraiment j'en ai assez vraiment Dr Jérémie. J'en ai assez vraiment. Herbis. Tu sais, les mariages, sans prendre de choix. Nga nakovanda te na appuyer yo divorcer ou soit na appuyer yo ovanda na Leticia Ngolo na kati ya ndako. Non. Oyo ozovivre awa, yo mo moto ozovivre yango. Mariage, libala eza eloko ya esengo. Soki otali na Bible, biloko nyonso Nzambe anda okela. Il a dit que non, il faut que la lumière soit la lumière fille. Eh, eh, benga nyama nyama na kombo, tout ça, patati patata. Et puis à la fin, qu'est-ce qu'il a dit? Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Bien sûr, je sais, bien sûr. Dieu savait pourquoi. Dieu savait pourquoi. Oui, pourquoi Nzambe alalisa biso mibali pongi po akela mwasi? Parce que mwasi aza wana pona kopesa mobali kimia. Nga depuis na bala Claudia, une très bonne femme, bien éduquée par ses parents. Tala kaka cousin neveu na nga wana nazwa Joël. Claudia azwi ye banda bomwana tina ndenge akolisi ye na maboko ne. Nga naoke ba mission de service, nalalaka des fois na hôpital na yo oza wana témoin oculaire. Jamais okuta mwana na Joël azangi ya kolia to ya komela. Elle s'occupe de mon enfant. Mama, mama. Tika ba aventure wana. Yoko osakana ngai aza nani? Aza nani? Jono obrife na diva, obrife na diva nako beto tosalisa ba jeri, osasa ba jeri banga mpe diva, diva aza nani mpo na nga? Nga nafandi te na nzoto te, na nzoto te, mpona oye mabe na nzoto, keba. Oui, nakangeli yo, oui. Nga nafandi osa bolingo na diva, oyo bango mpe diva esali yo pasi, esali yo pasi, esali pasi, oza mobali na ngai, esali yo pasi. Ok te. Nalinga mibali kasi nasuki, nafukami epai na ye. Tala Joël, ba mobali na nga nalinga po mingi tout na se, tout ça na se Joël. Moko oyo osalaka, Jérémie asala yango te. Joël nga na osepela ti diva mo boye, koma nakoloba na diva soki aleka nga Joël, ese esepelisa nga. Bébé Joël. Te Joël yoka. Yo mpe so olinga nga, pesa diva wana akende po Jérémie aza te, nga aza besoin na Telema nasala ngo, telema nasala ngo fanda te. Wana besoin okende mbeto te Joël na ngai. Ok, telema. Esepela nga na osepela pena mobali oyo asala nga nazala namoni na mwasi moko. Claudia yokanga na bitelema. Nasepelisa te natuni yo nde Osepelisa ngo nyonso na bi. Nabalola lokola mwasi ya bato te natuna nasala lokola bongo te, nasala bongo te. Osala nyonso. Est-ce olandeli nini? Etelema na expliquer. Oh nga na ye na toboti te. Voilà une femme. Voilà une femme. Tu ne peux pas épouser comme ça. Avant yo bala Laetitia, oh, qu'est-ce que moi je te disais? Il faut mon nana maman Joséphine Dilou, Bidi Bidi. Moi j'étais avec elle avant la bala Claudia. Tu avais parlé avec le colonel Dani Oleko. Il t'a dit à cause de ta femme. Et puis tant qu'on a appuyé libala nangana Claudia, Dani Oleko. Le colonel amipesaki na kati ya libala na ngai na Claudia. Voilà. Mais Dr Jeremy, bien sûr yo olobi ete colonel Daniel Leko bango nyonso bapuyaki mpo bayebaki ke Claudia aza mwasi malamu. Mais yanga Laetitia Ngolo apermettre ata aucun jour ke baneve na nga, baniese na nga baya ovanda. Non, c'est pas. Mais pourtant ke ye azolamba te, azobima ntongo ve na obaki neve na nga aya alambela nga, ata ye alingi te. Vraiment naosala nini vraiment? Mwasi akoimpose yo te, papa. Nakomolala na biloko ya kokauka, nakomokolia biloko ya kokauka, ngai na mesana kolia fufu mingi mingi. Vraiment. Vraiment j'en ai assez, Dr Jérémie. Nayebi soki j'en ai assez. R10 komema ngo mpasi vite eh. Leta azali bobalana bokoma ntina leta kende na makambo wana malembe, tinda mwasi na yo soki temps ezali, soki akolinga otindi epa Claudia aencadre ye, alakise libala, importance ya mobali na ya bandeko ya mobali. Sandra Bilox game oyo ya Bruxelles, mwasi ya Papi Nguti mokonda ya Kalebasi abengi ayebisi nga R10 natindi bakoli mpona mwasi na yo Laetitia Ngolo azwa, mais Laetitia aboyi kozwa bakoli, aboyi kozwa bakoli, alobi te wana mwasi na ngai, nayebisi eke wana tantine na ngai Sandra Bila. Vraiment nakovanda na mwasi ndenge nini, Dr Jeremy? J'en ai assez. Soki nakutani ata na monga nayeba eke azo regrette bizaleli. Ah Claudia, Claudia, nde nayaka epa na yo mona Claudia azo accueillir nga, yoka akei. C'est ça une femme. C'est ça une femme. Tala oyo nga namoni, tala lopango bakombi te, tala mesa mai sikwa boye. Telemi loba soki eloko nini ngai alingi ndenge obima bongo oyebisi ye diva telemi. Na mbala moko boye ozwi mpasi wapi? À chaque fois bayesaka ofotambola malembe. Kasi eza karo, eza karo, karo epanzaka likolo. Kote bozalaki na likolo, kote poli. Vous êtes très impoli, maman mia dikako bongo. Hein? Baedikako bongo na ndako na bino. Kabla soyoka mpasi oyo osimbaka impoli kite. Eh bima kuna bobima. Bobima bino bale botikaka mpasi tanoka. Bobima nanu, bobima. Bobima. Mama na bibima, bima. Bima na ndako na nga. Ayo simba nga pesa nga pasi alakisa ngai ntalata. Écoute, yoka na ça. So continue ba yoka kosima kosima, ne touche pas. N'ose jamais toucher à ma diva. Écoute, yoka na loba na yo. Ngaki na ganga. Ngaki na ganga na obeta. N'ose jamais toucher à ma diva. OK? Allô? Ouais, j'étais un peu occupé, ton téléphone est sonné, na ndai solo là. Na raté vraiment appel. Ah bon? Descendre encore à Kisantu? Ah, maman, ata bino moko. Je viens de quitter Matadi il n'y a même pas 2 semaines que je rentre encore à Kisantu. Essayez un peu d'appeler le docteur Kapela Kapes, non? Mais il peut aussi intervenir. Aïe, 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 aïe. Quel jour comme ça? Demain déjà? Ah. Ok, c'est bon. Ok. Bozo bozosala lelo terminisela ngoma ya miso ya rigo te o. Ige Kapela, Bobol Sesao, Florent Papa. Ouais, c'est qui? Maman Leki la Rose. Leki la Rose. Chérie. Chérie. Boni. Chérie. Boza bien? Chérie. nini namitungisama Yesu? Nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo, Nzambe na bomoi.